Kendete, Kabunjole Sana Lobite, Pantakile Malobite, Chinois Ali, combattant à Zoko de sa mère. Merci. Bobetele quand même à vos encouragements. IDPS viva! IDPS viva! Na yebisi bino combattant Mambu Maso. Alors qu'au boss en retour, il y a chef de l'État à Wessa au Pessimboamboa à Bo. Le col à normal ndenge za la kaboyebi président a perdre battu belé dans cabinet na comme na famille de personnes viva. Il faut ayawa ala de la makambu de près. Mais kolongwa na awa président a kosa la descente na pays moko to bengi Chine. Ko kende ya président na Chine kuna yango to lobi Mambu Maso. Parce que na minute o misusu ba koti na ba église président kende Chine te parce que ok découvrir makambu nyoso ku. Awa selon ba information kalate ibundu mako ya munene ya inyo saka soko tabolo. Parce que ma président zo kende découvrir na Chine kuna ba contrat nyoso Chine ko lakisa na poisa ide pesa viva. Yango na yebisi yo politique na biso ezalaki to chana mietade. Yango moni et chaque semaine ezo zanga te sa mutu akota bolo. Lobi bolandaki monsieur Théophile Matondo oyaza directeur général ya Bieseko akoti bolo. On a détournement ya 7 millions de dollars pour na kochaka ka éclairage na bukangalo. Ide pesa viva. Donc comprendre pourquoi Albert Yuma aza agité akangami na peuple mutambuna. Parce que Albert Yuma kobosa na te yemoko akomaka mukanda tangu tozaka na gouvernement ya FCC cash. Apesaka mukande pa ya ministre ya économie. Kitisa biloko. Or asalaka ngo pona intérêt na tangu wana égal banda ko futa taxi pour aboma ba concurrent mususu. Alors tangu chef akoti na égal ko kanga ba biloko ya égal pona ta yango moni Albert Yuma na décision o ya ministre ya économie akomoter le melango. Mais lobby ministre ya économie a lobby. Mutu akoter le la décision wana place na ebolo. Ayebi politique na biso pouvoir na biso 21 eloko pa. 21 eloko pa na pouvoir na biso. Oye mo fati na élection za reine numéro combien? Lide pesa viva. Awa oyo pa Kabila komisa. Akomisa ki lo soso lix. Fati akomisi soso eloko pa. Yeko koma bana bazo soa na libanga pasa Afrika ka soso abikilo na njotwe. Lide pesa viva. Ayebi sioko ekomi ebe. Na minute on a zoé bisayo pourquoi batuana bazolela. Awa makambo za koyinda. Joka Kabila est favorable à des conditions ya manqué fayu na musique. Mais imposer bango conditions moko pe apesi bango 72 heures. Il est pas ça viva. Kabila donné 72 heures na deux musique na fayu. On a pour répondre na conditions moko mais aza favorable na des problèmes au baïla qui est. Problème à liboso baïlié. Au moni président secrétaire Augustin Kabou ya zotambo na ba province nyor. Fayu loupé na 2019 à bandaka eloko wana meloko ekata na kimbo. Il est pesa viva. Kabila il faut financer nango. Il est pesa viva. Wana ba condition ba yi Kabila ndimi na ye. Alors Kabila imposé bango na eloko moko. Candidat na biso na Ika oto benga union des union sacrée bango basali union de Kabili. Yango moni kika ya bin Kaouda lo ibazaki batu na biso banda 2006. Il est pesa viva. Alors il faut candidat na biso ya Ika eza olivle pe apesi bango 72 ba kendo réfléchir nango na ebisio Mambu Maso. Alors la militio ba komi agité parce que bazaki kaka na deux discours o ba wane ko kana ba koloba na 2023. Insécurité ya est na social à Pepe Congo. La militio na zo biso ministre ya économie après Namibie azokende Malaisie. Il est pesa viva. Na Malaisie oketala ka ba puis ya ba puis. Malaisie azokende Belgique ake na nini na Turquie ake Brésil. Pour na ba vivre. Faut il est pesa viva. Condition de wane benga ba benga ngo point A. Point B ezali. Engelo ba soki boboyi ko kitsa ba puis. Gouvernement mo kake ko somba na mbona. Aye ko tia ba conteneur yango moni des informations à lobby gouvernement déjà sali commande ya ba conteneur. Quand kalate ba zo tia ba conteneur la ville na Kinshasa mobi. Na Congo mobi. Mutu na mutu ke do somba biloko na puis ya gouvernement. Il est pesa viva. Alors ba comprendre déjà que social fatia beti sécurité yango ane beti. Tokolo ba susuni yo kende na est na minitio o loba o fati boy na makambo ya sécurité ba otongo na inde na volcani ga gongwe. Il est pesa viva. Moni ba mo discours est na mono. Yango moni
tokomi na minute oyo bazobima te parce que bolandisa malukonde elobi premier ministre alobi tous les mandataires bazala écarté mais écarté wana ye ndio loba bolo yango omoni oyo wana ya bese koyenda fongoli nzela koti bolo okolanda lobi José Makila bandi kolela ye mo parce que batikali kaka na nzela moko ya kokima aéroport eza bloqué eza kaka nzela ya bwa mais nzela ya bwa yango kuna bato batie bazoluka bwa bata service akase akokumba ya komi na katikati ya pepe ya biso maboko ele tokinda to tokinda te ine perspective nayebisi bino kombata mambu maso bakanisaki mwana nkoyi akoyi abotaka ligorodo nzoka koyi abotaka kaka nko babosanaki te fatinda aza bongo papa tikela ye nyonso na nda soki eloko moko ekomplike eke na limeta koti na chambre afongoli tiroir abimisi muka atia yango na mesa leo de boulonnage esami te esami te oyo babengaki chine akambo autorité morale fati lelo akomisaya mwana po oyo ekoma soko osimi mandefu eleli Voilà baba, Mamou Maso, voilà baba likolo garaba. Il est gars ça gars naïde. La vérité président chi. Ok, IDPS viva! Viva merci. IDPS viva! Viva! Na yebisi bino combattant Mambu Maso. Alors kobosa na te, retour ya chef de l'État koya awa na Kinshasa. Eza pamba te, oyebi chef de l'État lokola mutu nyonso akufeli batu na cabinet akufeli pe mambo ya fa. Mais kosilisa makambo ya matanga président aza na invitation na minute oyo batinje ifaki de la Chine. IDPS viva! Président sokende na Chine. Mais na minute eza déjà na batu bakomi déjà kosambela. Président kende Chine te po kuna ko découvrir makambo nyo. Bambongo oyo Chine déjà apesa na makambo ya minéraux IDPS viva. Yango kala te awa libundu baba muniele ya union sacrée akokota bolo. Boyebi pouvoir na biso awa 21 eloko pa. Boye moko fati na élection zaka numéro combien? IDPS viva. Na zoyebi sabito combattant na minute oyo Mambu Maso. Mandat to pouvoir bomona ka batu bakota ka bolo ko chaque semaine. Lobby déjà des présidents à lobby. Bomoni, monsieur Otobengi Théophile Matondo. Oyo Azad directeur Aïa Beseko Bakangie à côté prison ya Makala pour un détournement. Il y a 7 millions de dollars. Il ne peut pas vivre. Yango moni prison Makala déjà ba chité ti ba déjà ko étudier il faut ba ki sa 3 ni. Il ne peut pas vivre. Parce que ba moni ke batu bazana lebe. Pe lobby bolandi ye moko premier ministre na munoko na ye. Akwe ici na ba ministère nyo. Tous les mandataires au yazana dossier à détournement, il faut azale écarter. Écarter wana yeba keza directement bolo. Il ne peut pas vivre. Na minute olandi lobby et pesi ki zungu. José Makila e moka komi kole. Oh omoni makambo ngwe bandi, il ne peut pas vivre. To yebise makambo ni okotuna ngu. Awa pele sel njela ya kokime komi kaka njela ya boatu avion kuna baka. Na boatu pe kuna na minute tous les batu ba kumba boatu ba komi batu service avancé. Akomema wana katikati ya ibala ya bisio mangai maboko ele mwana na mwana mude IDPS viva. Na minute yo nazo bisayo biliaki bango bisali nini biliaki bango bikoki parce que discours na bango bazaki na bango mibale ya social na sécurité fati a petit de amengela moko IDPS viva a petit sécurité petit so et pesi bango kizungu na kingakati to pachate IDPS viva ba modi raconte na bango na kingakati Kabila Balobi Kabila a favorable à des propositions mais a imposé bango une condition pe a pesi bango 72 heures IDPS viva. Deux propositions falu na musitu baela ki ya nini kobosa na te falu na 2019 abandaki asala pe batou nde bozomo na seja ngazo sa mais akatana ki pona kotala mbo baye Kabila a financé bango parce que mtu andeko financer bango Katumbi ye wana akoma na union sacrée musu parce que boyebi union sacrée koma Katumbi yana koma na lamuka mususu parce que boyebi lamuka ekoma miba lamuka BCBG na lamuka zengaluke IDPS viva. Alors yenda kenda na BCBG est-ce financer bata zengaluke tout IDPS viva. Deuxième condition baela ki Kabila opposition
Balobi Kabila a soutenu bango pour na ba élection ya ba député na bango na ba élection ya 2020. Na o etali mbongo Kabila za défavorable ma pesi bango kaka condition mo. Candidat na bino Olive Lé. Pe na pesi bino 72 boke de ko réfléchir pour na ya. Bine pesa viva. Na yebi tio biliaki bango bisali nini. Kizunguzu awe sécurité sociale yango wana. Ministre ya économie lobi aloba ata sani. Alobi mutu oya ko respecter te. Mukama te. Yenda za bongo fatia tindi émission après na lidia sokende na Malaisie. Kuna sokende tala ka ba puya mafuta ba oui. Il est pas viva. Après Malaisie na Belgique. Kuna ake kotala pesoso. Soso si maketi kinga kosukisa na Brésil. Yango moni lobi déjà gouvernement yemoko a commandé déjà ba conteneur na koti ya gouvernement. C'est-à-dire wane za ki mesure A. Gouvernement bombi mesure B na. Une fois qu'on respecter a ba conteneur na ya teki biloko na ndenge ali. Bino de botu na ngu. Soso Kabila komisa ki de lisi fatia komisa soso loko pa. Et koko mabana bazo swa na ko libanga retard azui soso 10 kg na jotwe. Yebisi bango biaki bango bisali nini. Soso oyo bakomisaki de liste na tango Kabila fatia okomisa soso beko pa. Yoko koma batu mibale bazo swa na libanga reta ozwi kaka soso 10 kg na jotwe. Evo ezaibe. Yango na yebisi yo na minute ko. Toloki déjà social. Un président qui a na est kuna keka makambo ya sécurité te fatia ke kotala ba réalité nyo. Fatia ke komona madesu pomme de terre ngombe ezobeba. Or rencontre ya Mike ya meba kenda kuna États-Unis na minute yo azo disposer 4 avions cargo. Pona kozwa biloko eza na est ko tanko tiango na ba ville. Oyo ya ba consommation ebe. Ine pesa viva. Bango bazo sakana ba rotula ngu. Wana nko ya zanko. Toyebisaki bango président Félix a ko échoué te papa tika biloko nyoso na limé. Ce que le moment est compliqué ya kemba na chambre. Afongoli tiwa abimisi muka. Tanga ko tiango boye lelo de bouleme sa habite sa mi. Oyo ba benga kishina rambo bande banga fati lelo commissaire mwana bo. Soko finir na mande foleli. L'idée pesa viva. L'idée pesa viva. Yango moni biaki bango bisali nini. Discours siko ya insécurité na mai. Parce que bozo mona. Fatia beti bango mouvement de corps armé kenye bazo ya bino nyoso ka armé kenye kotala boye ba belge bakitila made. Deux jours kotala boye armé égyptien ba yakate baye. Bomoni général Salah esprit. Wana Salah ya bale te Salah ya matu. Ya matuza. Awa Tozana boulevard poids lourd entrée Ndolo numéro 37. Awa Tozoteka ba produits alimentaires en gros et en détail. Na prix à le peuple d'abord, maison les greniers, prix à moins cher, Fachi Béton, Tolia, Totonda. Bana Congo, bana Mikili, monde entier mobimba, ba balinga Holanda yo kason. Tala mokili moni, ozo kate moins loko ezali. Donc chez papa Laurent na maison les greniers na maman na nous, okokoma wana so komi, okomona ba prix oya ba biloko même niveau ya Bruxelles. Donc produit wana ezaka toujours na Bruxelles pour en désordre kende kuna yo moko missionnaire témoin ko vanda te pour ça na pembeni oko vivre qui vivra verra tango ko koma yo ko comprendre que te masole za lindenge nini kolia kotonda nyata borto fachibe. Une histoire à écrire avec des lingots d'or dans les annales des femmes vertueuses. La création du trophée M. Kassalou par la Lisadelle. Trophée M. Kassalou, se reconnaître le mérite de la veuve de l'opposant Étienne Tshisekedi Wamulumba. Femme d'honneur, femme forte, femme vertueuse, artisan des héros que l'on veut de vive voix. La grande première édition consiste à la remise officielle du trophée aux mains propres de Marthe Kassalou Tshisekedi fin avril 2021 à l'hôtel Béatrice à Gombe.
La génération MK Zalou, une génération sacro-sainte de jeunes filles et femmes à la ligne droite de valeurs indéfectibles pour des hommes faits et un Congo debout. Kassalou, femme sans pareil, elle mérite notre honneur. Pour tout contact, plus 243 80 89 028 30, plus 243 85 00 54 154, soit au siège de la Lisadel sur rond-point des Huileries.